Likambu ya pasi et salami bongo le 24 décembre kaka ya année oyo jour ya presque ya Noël tangu biso tozolaki na prière awa na ba prophète kasi likambu oyo ezali ko salama bongo na Nigeria fi oyo ba ko mona wana toyebi na nuté est ezali congolais to ezali ba finini yaya to ali koloba ba ya basi tongo midi pokwa papa fiston yo atakaka mingi ba ya basi ta likambu oyo salami ndeko mwasi ko ali ko mona wana ye azui bongo maladi ya mukusa kasi maladi ya mukusa ngo azui ndenge nini yaya yo le 24 décembre baninga ba okende ba prière ye abimina mobali akeina mobali na ndaku ya camarade c'est-à-dire que kolonda ko azalité kolonda ko pasali moko ya influenceur TikTok kaka desa la casa célibataire muninga na ye aina chérie fio bali ko mona wana soki pe petit terre na biso soki pe ndeko na biso on sait parce que na Nigeria ba congolais ba tondi meke. On ne sait pas qu'est-ce qui s'est passé. Tout le monde est venu. Kolonda ko ala kite ye ba ye ko la fête na chambre ya muninga tang muninga ye akutika ka mwasi ya pamba muninga na azalite jeune fille wana azu maladi ya kwa ko kwanza ya ko sakana te oyo bwali ko mona wana ezali ko bimisama kila mafuta tonini e kwanza ndengo wana yango bisoto ko betela le lo pour lombango pena pour epesa yo leçon était yo passé que vous voyez là. Le gars que vous voyez, le gars brun là-bas que vous voyez là, il s'appelle Viral TV. Viral TV, c'est aussi un influenceur nigérien. C'est un influenceur nigérien mais qui réside à Lagos, dans la ville de Lagos. La fille que vous voyez là, son ami est venu à la maison avec la fille là. Son ami est venu à la maison avec la fille là le 24 décembre, dimanche le 24 décembre. Le gars, tu as tes amis aussi et qui ont les mousseaux, qui ont les mousseaux et qui vont aussi mougou le mousseau dans ta maison chez toi. Tu vois un peu, ils n'ont pas où aller, ils veulent mougou les mousseaux dans ta maison chez toi. Ils vont venir avec les mousseaux dans ta maison chez toi. C'est ce qui se passe avec le gars là. Le gars est venu avec la fille chez lui le 24 décembre en question, qui était un dimanche. Il va me montrer la photo du gars là-bas parce qu'il veut qu'on recherche le gars là pour qu'il vienne récupérer la fille. Depuis dimanche qu'il est arrivé avec la fille, le corps de la fille ne fait que gratter. mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro Radio Collective ya Fiston, tous abonnés massivement, c'est validé. Kinshasa yokelangai eloko oyodi bino batu bozalaka
na posa ya kopase ba bon moment na ba bon séjour na bino bopesa confiance na Genesis Hotel po batieli bino ba chambre ya qualité oyo eza na ba climatisation ya kitoko bambetu ya somo na ba norme internationale eza pe na ba oreiller de rêve ebongo ba douche na bango soki okoti ndeti kaka oza na mikili ya poto soki oza na kati ya Genesis Hotel wifi kutu bosana na yo po kokota internet ndeti kaka oza na Paris po kaka ba séjour na bino etikala inoubliable grâce ya Genesis Hotel okanisi esili tintin awa na Genesis Hotel atieli bino salle de fête salon Congo pour na ba mariage ba conférence ba réunion pe ba anniversaire de rêve na bino batu nyonso bolingaka kosala ba mariage ya kitoko po na etikala souvenir ya vie na bino mobimba bopesa confiance na salle de fête salon Congo po bokozala na bino de cité awa na salle de fête salon Congo ata boza na nombre ya combien bokozala na bino mobimba po musique eza au rendez-vous climatiseur elenda kaka ndenge bozomona batu nyonso bapesa confiance na salle de fête salon Congo batikala jamais kozala desidi tala awa na salle de fête salon Congo baza na bango na problème ya courant te po baza na mopanke na groupe électrogène oyo esalaka 24 heures sur 24 heures musique toujours au rendez-vous baza na espace moko ya balcon ya munene po na bino batu bolingaka kozwa mopepe kitoko po esala eloko ti ah oui masolo ya bakuzu botikela bango kuna kasi masolo ya salle de fête pe hotel ya qualité botikela Genesis Hotel po awa soki okoti lokola kaka oza na paradis kidimie otuninga ya adresse ezwami wapi zwa papier na stylo po koma Genesis Hotel ezwami na commune Kasavubu avenue Kandakanda numéro 8 oza na yo mobimba to pe benga bango na ba numéro oyo eza affiché na ba poste de télévision na bino okozala jamais desi ah Genesis Hotel bandaka lozalaki wapi tala ndenge ba congolais basali ba mariage na bango na ba salle de fête ya Mwanza pe ba séjour na bango na ba hotel oyo ezangela tina o tolobaki te tolobi Mbote na bino bandeko balandi ya radio logo télévision bisika nyos tu bozwami merci la confiance et fidélité vous pouvez sakana programme oyo radio lokole et pas wapi to kutana ka pona ko beta masolo ya makambo zali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya mangala ya to na lumbango pena lelo mokolo ya le 30 décembre boye pona ko beta la solo oyo et le 24 décembre kaka oyo et pesi passe ya ko sakana te et salami bongo na Lagos pona nito lagisi yango pona kote ya bino ba ya basi mama oya pesi li solo oyo ay papa fisto kola te la muka tala makamaya koleka loba pona ba ya basi ba yeba awa oyo salami le 30 décembre bouillé par de salami le 24 décembre oyo peut-être le 31 oyo pe makamaya ko sala ma yakili kasi yambo avant de développer yango ya to sengi na yo weba ka ngonde sala kaka yo au Salabongo Window Shopping pas sponsor officiel ya chaîne Oyo Michael Josh Kotakuna ba arrivage à Michael Josh zali ya marque la marque bilamba ya soirée ba roba mariage bilamba ba sécurité bilamba ya ba hôtellerie bilamba ya ba compagnie ba uniforme nyo surtout na Michael Josh et ali Kotakuna sala Window Shopping et puis okomona yango ndenge ekokomela yo soki ofuti livraison tina adresse Oyo ko pesa un clin d'œil pe lisusu na Genesis Hotel moko ya ba partenaire na biso zali bongo na avenue Kandakanda numéro 8 kuna na commune ya Kasavubu na quartier Locha. Yana lombango tokoloba to yeko takitaisa image o to la riche image o pour na plaisir te bandeko oyo ba yebi jeune fille oyo tala ya soko iba famille na ye peut-être famille tigara na Kinshasa peut-être pe maman to ba parents bazaka na Nigeria bazoko loka jeune fille bango jeune fille azomona na te peut-être azomona na te pour nini jeune fille bimaki ye okoto abeli kwa kara quoi kana ko mona ya ko gratter to bobi mosaïque wala to te mosaïque ma muke pour la éviter ka ba régulation kasi yo soko ça a besoin image oyo full nango o mona ndenge ndeko mwasi azoko gratter boy benga sur ta privé to tindo image wa pour mona to pe ke na groupe gold radio le coller o ko mona makabo e ko sala passe ya ko sakalate yaya
Et c'est là qu'il n'est nini. Et c'est là qu'il est le 24 décembre. Le 24 décembre, jour oyo, bah tout le monde qui na prière, bah tout le monde comme il est, bah fêter Noël. Car si jeune fille oya bimaki kaka nenge salaka akutana mobali, on n'a pas déterminé mobali wana. Asali mobali na ye, to mobali été mais faut-il mobali yango wana to cheli yo to kosolo fula mbofuta mobali wana, omo na futa mobali wana, ye wana ba oya mobali wana, ba alerter déjà mbila to ba alerter ba famille à moi si oyo po epesi passe ya kosakana te bandeko. Ce qui va vous donner wapi, on ne sait pas. Ce qui va alors déjà, moi si, na mobali, on ne sait pas. Kasi, boye bayango to taisa gibi na Nigeria, comment est-ce que ba tribu musus na Nigeria, bango ba lingaka kisi ya kosakana te. Il paraît kutu na Nigeria, ba te kaka kisi lokola ndunda, ba tandaka yango na wenze. Olingi kisi ya mobali yango, kisi ya oyabo yango, kisi ya mbongo yango. Na yebite, ce qui mobali oyo akenda yikozwa kisi. Il faut utiliser moi si oti que la moi si mukusa pour yo ozo mbongo on ne sait pas peut-être moi si oyo ye akenaki kozwa kisi c'est qui est au salaba geste ouais ça boye et simbi peut-être te yango retour ça lié et peut si passi kasi likabu ya passi ndaku obo ozo ko mona wana malike mo mosaïque ezali wana ezali ndaku ya moko ya influenceur nigérian ya TikTok kaka ndenge salaka aza célibataire azalaka yemoko ndakulu ya deux chambres salon ba masa bayaka ba luma kaka ndenge salaka yesi ko azalaki te abimaki masa na ya benye masa na kope mona petit moko ah ezali ngani likote bon ngala sala ndaku te tala fongola likolo ya ba closter kaka ndenge salaka ya yo mesana okene ba chérie na ndaka ba masa na yo to o mesana ko pesa ndaku na yo eza la maison de passage ya kota awa yoka bakambu akeipe Masalagite a joué Fongola, Shidate, Bakoti, on ne sait pas qu'est-ce qui s'est passé. Mais tout le monde, le coup de la petite sœur, à moitié nue. Peut-être, bah, faites Salamaki, tout est Salamaki, on ne sait pas. On ne sait pas. On ne sait pas qu'est-ce qui s'est passé. Tu dois supposer que tu as une hypothèse. Est-ce que, moi, on va Oyo, à Kedaï, qu'on a Kissi, parce que le Nigeria, le Gua Kissi, un bon mingi, il va bien. Kisi na ye, ben ça qui est, ce qui va être bandit cérémonie, ça le lokoboy, moi si, à cause de Mukusa, à cause de Liboma, à cause de réaction, au comona, ton nini. Parce que, tangu kolonda kouaye, aye, abeta porte boy, bouton fongolate, abeta porte bouton fongolate, quand tu le colla master, assis ça qui m'a camonaye, accueilli, Kassia fongolaboy, à côté jeune fini au moniwana, abandi, à son kwanza. Ye mukusa kwa kara ya kosakana te éviter mukusa wana azoko yoka nini ya wana linga kubenga papa ya Suisse to papa ya Londres ba esukara biso maladi ya mukusa ya jeune fille degré ko kwanza wana akwa kara ya ngota azoyoka mukusa est-ce que batikela ke de semence na oya liboso atoki semence wana pesa ye mukusa to ne parce que makambu to wana mukilo ngo pesa ngai mutuko swa na tongo a tout autre émission comme ça jeune fille a boti 4 émissions sélectées na mbongo ngena ko zongo etikali ko la mbetwana so ra fille na to ebité et si le wande tala mususu yeyo ba belisi ya kwa kara na ya passe ya ko sakala te ba jeune fille ba ya basto luka kanini na vie to ali ko te ya tongo midi poko ya bino ko na ga esika o ba ofinga batu bisika o ba kamboza pamba kasi awana ka dilo kole esika to sanganaka papa, maman, la bana bafani, insanité, zanité, tout ça, surtout pour tout le bas. Oyo, sur l'émission Osimba quelque chose. Boyaka awa na émission éveil à conscience ya. To partageaka. To partageaka, to partageaka l'émission pas fisto. Peut-être yo mona moza inutile et que sunga otobino ngala ke danga sika ba fingaka. Ngala ke danga sika ba ba mbwakela, mais awa ligo ya te quand même partager quand même. Peut-être Likolo ya partage na yo et ko sungande ko moko songolo et sika boko pakala jeune fille oyo peut-être ba ko luka pa la bango est-ce que c'est une congolaise ou ça muti ya mboka nini yaya peut-être ba pa la bango le 24 ba so ko luka yi azo mona na te peut-être garçon oyo akeda ko zo kisi quelque part ba yebise ki ça so qui cérémonie on ne sait pas parce que garçon à monanité a porté disparu au moment la futrana akimi. Semence nini atiki et pas à moi on n'a pas de preuve biso to mettre le solo kaka ne ba pesi biso est-ce que babanda qui déjà il y a liboso silaki aso se prépare pour la mbalé mission accomplie tant mon mbalo a que mission accomplie tout la musique ya zaza to nini kolonda kwa ya kutifiwa na kwa kara azoko kwanza ya ko sakarati
azo kwanza nini abengi ba voisin boya kutala mama na mona awa muninga na ngabenga na téléphone est-ce que okopana clété na petit moment awa bombe ya te masalanga ndenge pas ali célibataire oyebenda kwa célibataire ndenge zalaka akoti kuna metala mama ne okuta awa kaka ndenge ba idée bazalaka mais moi la moi so se gratter trop akobela kwa kana azo micha ba pota moite luka ba futa mbile zapi yaya ba sopelie ba futa mbile apesi pa coller longi pota kazo se gratter wana et ça la rama muselu pona azokate passe na motema est-ce que fi oyo boyebi ete bande ko ba congolais au Nigeria boyebi fi oyo te est-ce que peut-être azali congolais te ya partager monsieur oyo à cause ça peut être angolaise congolaise ya Kinshasa to ya Brazzaville mutu ya mboka mususu na ebite tala makambi ya boyaya ba bengi sto lombango to lexe makambo on a radio lokole pona bomona ete ya bino ba yaya basi mbongo na pas de fin to komi na tangu oyo mbongo zali ko sala ba action batu ba komi ko linga mbongo ko leka Yesu Masia na ndenge nini yaya na ndenge nini tala le 24 oyo bakena ba église ba catholique ba osala ba messe ko ba se palier za botami ba ndeko pe ba groupe de prière ba ndeko de réveil ba prière à consacraté ba bisu ko sa veiller le 24 mais yé ba ko kende pona ko luka katu kubianza na ndenge nini tala fia tala âge a fi oyo ya a ko 25 ans peut-être 30 ans pas ko gité ya ngoto ba ka ba ya basi kaka âge ya 16 ans ba 24 kinga ba 25 ya so qui est belé 30 comme rare pona nini lokoso ya mbongo ba parents sur l'effort ya ko lax ba ya basi ba se contenter na oyo ba la ngos noter mawa mingi tala makambi ya boye yaya to la tia on a lombango c'était pas prévu tout ça la émission aussi comme non to la ça va parce que déjà lobby le 31 Lobby le 31 pour lundi le premier. Il y a peut-être les camarades mabé et les gens comme la ndeko boy. Ndeko ya moi si avec un rendez-vous na tonton moko boy. On ne sait pas. Yo le ngako bima boîte le 31 jour ngula ndaki mwana na ye. Ngulu ya keba otula ngulu. Oluka jour ngula ndaki mwana na ye yo otuna ngulu lobby. To boy makamwale comme la bino let's otaka émission éveil à conscience ya ngoto ina poko alelo pona kotalisa o makamu oyaya. Alors, pour le rappel, lobby to kozana prière et à traverser en ligne na 19h05 heure de Kinshasa, 19h05 heure de Paris, 20h05 heure de Afrique du Sud, kozanga te prière à traverser, prophétie et kozala. Ya l'année prochaine, kobi qui se kozala, ya zalaka la huile d'olive na yo. Zala na huile d'olive na yo okozwa efata na musika ya o toloba grité tolobi bozanga te na 19h na ligne na radio le télévision ya pakabola émission o panza yango tokuta na 19h pour yoka tala makambu ya boyi ba ya basi ozalaki na programme obima le 31 décembre okende koluka ya vandi santo tonandako batwala Kinshasa bandeko ya Kinshasa bandeko ya Congo démocratie toyoki lokola ba pekisi ba veiller kozala parce que le 31 décembre 2023 et kozala publication ya ba élection et pas ya CENI. Alors pour la moboulé salate ba korobimate veiller zate alors tala ba pesi yo chance occasion na 19h déjà yo okota prière online na radio le côté télévision ya soko s'abonner sikaboy radio le côté TV ou s'abonner pour orater prière orater partager message oyo et comme la bande austral kamiabo jeune fille na biso ya kitoko be munzenga mwasi moins de 25 ans boy abeli a Kwakara pour nini lokoso ya mbongo. Est-ce que elle a été innocente ton nini? Est-ce que ala ki mobali na ye to akosa ki ye na sombe leur biscuit oda si akosa ki son biscuit na ajo ye peut-être bazaki moi son mbali mais tout le monde ba nigérian balinga bakambi ya kisi ba sacrifier moi na oyo. Alors cela n'exclut pas aussi ezaka analyse de ça. Cela n'exclut pas aussi que ye pe akele ko ba bichebe pour na nini a dominé mbali et simité pour battre surtout parce qu'on a qui cité à se comprendre et puis si pas si on s'arrête il y a la explication de quoi on a expliqué et bon dans son sous tala famille partagez la vidéo au maximum partagez cette vidéo là au maximum partagez ça au maximum les filles on vous a toujours dit faites attention les filles faites attention de comment vous marchez faites attention la fille que vous voyez là. Le gars que vous voyez, le gars brun là-bas que vous voyez là, il s'appelle Viral TV. Viral TV, c'est aussi un influenceur nigérien.
C'est un influenceur nigérien mais qui réside à Lagos, dans la ville de Lagos. La fille que vous voyez là, son ami est venu à la maison avec la fille là. Son ami est venu à la maison avec la fille là le 24 décembre, dimanche le 24 décembre. Le genre, tu as tes amis aussi et qui ont les mousseaux, et qui veulent aussi mougou le mousseau dans ta maison chez toi. Tu vois un peu, ils n'ont pas où aller, ils veulent mougou les mousseaux dans ta maison chez toi. Ils vont venir avec les mousseaux dans ta maison chez toi. C'est ce qui se passe avec le gars là. Le gars est venu avec la fille chez lui le 24 décembre en question, qui était un dimanche. Il va me montrer la photo du gars là-bas parce qu'il veut qu'on recherche le gars là pour qu'il vienne récupérer la fille. Depuis dimanche qu'il est arrivé avec la fille, le corps de la fille ne fait que gratter incessamment. Voilà le gars. Voilà la photo du gars en question. Voilà la photo du gars qui est venu avec la fille chez lui dimanche. Le corps de la fille ne fait que gratter depuis dimanche là jusqu'aujourd'hui. Qu'on est mardi. Le corps ne fait que gratter. Il dit même qu'il n'a pas pu fêter. Il n'a pas pu fêter le 25 décembre. Tout et comme ça, il a annulé tous ses programmes parce qu'il y a un étranger chez lui à la maison et qui ne fait que gratter son corps. Et même la personne qui est venue avec lui, on ne le voit pas. Est-ce que vous m'entendez? Même la personne qui est venue avec lui, on ne le voit pas. Il a appelé tous les gens que vous voyez là, c'est ses voisins. Il a appelé tous ses voisins pour dire que s'il vous plaît, venez aussi seulement m'aider là parce que l'autre situation, si ça me dépasse. La situation, c'est que moi je vois là, je regarde Isla comme ça là, ça me dépasse. Les voisins sont arrivés, ils ont conseillé que bon, versons un peu de l'huile rouge sur elle. Parce que les méthodes de grammaire, non, les méthodes de grammaire, la version un peu de l'huile rouge sur elle, peut-être l'huile rouge va aider à ce que ça baisse le grattement qui gratte, ça gratte là. Peut-être l'huile rouge va aider à ce que ça baisse. Est-ce que vous m'entendez? Ils ont versé l'huile rouge, même jusqu'à là, l'huile rouge a que aggravé. Maintenant, du coup, on ne sait pas. Est-ce le gars qui est venu avec elle qui a voulu compliquer la fille, ou bien la fille est passée d'abord quelque part avant d'aller chez le gars, ou bien la fille a pris l'argent quelque part, manger, ou bien quoi que ce soit, je ne sais pas. Mais toujours, je ne sais pas pourquoi je parle toujours ici aux femmes, les femmes ne veulent pas comprendre. Les femmes sont trop exposées. On est dans une société où les femmes sont trop exposées. On peut utiliser la femme pour faire beaucoup de choses. On utilise la femme pour faire beaucoup de choses. Surtout pour les gens qui aiment, les hommes qui aiment l'argent facile. Ils peuvent utiliser l'argent pour faire beaucoup de choses. Maintenant où le gars là, il est en panique. Si vous voyez l'expression sur son visage, il est en train de crier. Il est en panique, c'est en anglais. Il est en panique, où il est là comme ça, il est en panique. Il a peur de un. Quelque chose peut arriver à la fille d'abord là-bas. Là. C'est lui qu'on vient arrêter. Et de deux, il ne connaît pas la fille. De trois, tout le stress est sur lui pourtant que ce n'est pas lui qui est venu avec la fille. Tu y avais un mousseau pour Mougou. Tu arrives là-bas, le mousseau a les problèmes. Tu constates qu'il y a certains problèmes, c'est pas ça avec le mousseau. Tu as abandonné, c'est que dans la maison de ton ami, tu as abandonné, c'est que dans la chambre, dans la maison de ton ami, tu fuis comment? Est-ce qu'on fait ça? Est-ce qu'on fait ça? Quand on parle comme ça, il y a les amis ici dehors. Il y a les amis et les amis ici dehors. Comment tu vas amener ton mousseau dans ma maison pour Mougou? Tu amènes ton mousseau pour utiliser ma maison pour Mougou. Il dit que bon, c'est mon ami. Vas-y, viens, tu peux le faire. Puisque nous sommes tous célibataires, il n'y a pas ma femme qui va dire que non, c'est oui, quoi que ce soit. Mais tu arrives, ton mousseau a un problème. Le mousseau que tu as amené a un problème. Tu abandonnes chez moi et tu pars. Mais est-ce que ça a un sens? Le gars même abandonne le dimanche, c'est-à-dire que Viral TV en question, Viral TV, l'influenceur que vous voyez là-bas en question, n'était pas là le dimanche chez lui. Il n'était pas là le dimanche, il était sorti. C'est quand il rentre à la maison, il constate que mais, le gars en question n'est pas là, mais il a abandonné la fille et il a fui. Oh, le gars entre, il voit comment la fille gratte son corps partout. Il voit comment la fille ne fait que gratter son corps. C'est où il appelle ses voisins. Ses voisins arrivent et ça donne ce que vous voyez là. Oui, ses voisins arrivent, ça donne ce que vous voyez là. On ne fait que sensibiliser, hein. On ne peut que sensibiliser pour nous. Et on ne peut que vous demander de partager la vidéo. Oui, partagez au maximum. C'est pour ça, il fait la vidéo là, pour que si quelqu'un peut identifier la fille, là en question, si quelqu'un peut identifier la fille, ça serait très bien. Et on peut identifier la fille, le dire c'est qui les parents de la fille, ou il a aussi mis la photo du gars en question au début de la vidéo. Il a mis la photo du gars en question pour que si
Les gens qui connaissent le gars peuvent identifier le gars, peuvent voir le gars quelque part. Oui, oui. Et le fait venir et l'arrêter pour qu'il vienne récupérer la fille, ou bien qu'il dise ce qu'il a fait à la fille. Parce que ils sont là, ils sont confus, ils ne comprennent rien. Ils sont dépassés, ils ne comprennent rien. Bon, c'était Simon Digital, c'était l'histoire d'aujourd'hui. Et voilà ce qui se passe au Nigeria. Je voudrais dire, faites attention les filles, faites attention. Voilà, je crois toyoki explication ya ndeko oyo mutu oyebi jeune fille oyo na yebite ali mutu ya mboka nini Congo démocratique, Congo Brazza, Angola to wapi bobenga ba parents to bo signaler ndeko oyo bali porter disparu oyo ya kinaye esuki en quai de cheval to la kisio pona okebisa kaka ba yaya basi. Est-ce que okomi c'est que bien. Merci na Chris Larize Pelende, réalisateur à émission oyo yena assistante na ye Winnie Larize Pelende. Merci na Claudine Larize Pelende, ozaki bon na script la fille à papa. Nyoso tout wana boyebi sous la coordination il y a la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure ni virage, Mamari Naumbi. Alors, tokutani prochainement ya sosa lisolo ko pesa benga biso soko zibisote komi tungusa mate ya. Tinda biso audio to ko beta lisolo kaka ndengo nto beta yango. Est-ce que okomi? Voilà. Merci na Michael Josh, sponsor officiel de la chaîne Oyo. Merci na Genesis Hotel, Papa José Kiala Mbotenayo, merci beaucoup Siko Zali, Tobo Saniote, voilà, et Kendakandengwana. On se retrouve prochainement avec un autre numéro de l'émission Radio Le Collet Masoro, sur votre chaîne Radio Le Collet TV. Portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap et tchara. Kasi ya moto développement titre Ozali Kuna Liboso, Tika Torbano Boy. Yaya. Sponsor na biso ya Sika, Michael Josh. Au monde va montrer oyo. Montre à Michael Josh. Marque déposé à moi na mboka. C'est-à-dire que ça na maboko aux États-Unis d'Amérique bandeko. Donc mikolo yo biso na radio lokole kaka boy. Yaya, to ko changer ba montre le rôle film. Tala ba montre yango. Ba montre oyo et wuti États-Unis d'Amérique. Et pas un sponsor na biso. Yaya, to ko changer ba montre le rôle film na radio lokole. Na to kata moko na sachet sikoyo. Na lata ya mboto loba to kata ya ngona ba sachet ya o sponsor na biso ya mikolo oyo to lingi bana ya mboka ya yo biba kala na mboka o ya na mboka ba paya ozo idéologie te yo kaka bilamba. Oui, c'est vrai que là c'est ma bête, mais idéologie no créa pour la mboka tala mo na mboka Mike George Mike déposé na ye bo moni yango wa montre na esa ki yango wana radio lokole ye a commis deuxième sponsor officiel après Maman Charlotte Caputo. Mike Josh ezali marque déposé à moi na mboka o ezala kaboro na États-Unis. Ezaka ka ba montre te bandeko. De bo mona wana. Mike Josh ezali ba t-shirt, ba chemise, ba polo. D'autres na ba soulier ba sapato. Kaka de bo être ba griffe songolo pakala. Siko o Mike Josh. Mike Josh. Pour aller encore plus loin, pour faciliter bana mboka, bana Afrika. Mike Josh a un partenariat, tout actionnaire, moke ba actionnaire na compagnie o benga Visco. Baby Visco c'est la compagnie o basala ka ba wax hollandais na Hollande. Yaya talandenge mo na mboka liko tombo la bendele na biso na mboka ba paya. Mike Josh. Donc bino ba bateka ba wax hollandais o super wax o super kingal baso bango na cher commandé yango à partir ya Mike Josh numéro yango to tili ba numéro yango wana bo benga Mike Josh direct benga Mike Josh direct soki bo monde le kate benga biso na radio lokole télévision déco yo to ko tia en contact na Mike Josh bande ko na boutique na France na Belgique na Espagne na Kinshasa na Afrique du Sud yaya. On a besoin de faire une boutique à Mike Josh. Pour ce qui est de l'Afrique d'Afrique du Sud, on a mis sous un magasin qui est combo. Alors, il y a ce qu'on a dans la bosso, il y a un magasin à combo à Mike Josh. Il y a un mboka, benga Mike Josh, il y a un benga sur la radio locale. Il y a un montre, un super wax hollandais, un soulier à Mike Josh, ma chemise, il y a bien. Tola takabana mboka Mike Josh ya kutu na biso doyen Mishokoto combien kutu Mishokoto c'est que bien Mike Josh donc à partir ya lelo
Congolais nyonso tout, Africain nyonso tout, mwana mboka, yo zali fan ya radio lokolo ya benga Mike Josh. Tout ça là effort ata fan moko ya radio lokole zala eloko mo ya Mike Josh parce que Mike Josh a so supporter télévision Oyabino, a so supporter programme Oyo radio lokole. Tala. Toko changer ngo na tina fenêtre na film. Comment ma montre yé, ba polo et yé, ba t-shirt, ba soulier ya Mike Josh. Donc Longonia ezonga et pas moi na mboka Mike Josh. Hein? Kuru doyen Michokoto, vous comprenez? C'est que bien. Donc, pour beaucoup plus de détails, quand moi, je changer ma montre dans l'émission, le Maï. Mike Josh, Marga, Moko. On a un problème, nous, les Congolais. Tolingara, on a ta griffe ya bapaya. Ta sika griffe ya mwana mboka. Totombo la bendele ya mwana mboka. Ba Kondi. Bote na biso na Congo. Partout. On a ta montre comme nini. Là, ta montre Mike Josh. Vous voyez, ya mwana mboka. Est-ce que différence ya ina bango? Biso bango différence yena. Bo combien? Mike Josh. Benga na lombango, oza na boutique. Oteka ka nyonso, oba oteka marque oyo benga. Oza na salon de coiffure, koto oza na suki, koto ote moi étagère moko te kabloka ya Mike Josh. Te to supporter ça pour tout supporter mwana mboka. Voilà, o toloba kite, tolobi.